Eh? Bato baza kuna na l'intendance likolo kuna bakosala ndenge nini mpo bakoma? Eh? En tout cas, papa ko toza de cœur na yo. Eh, merci vraiment, eh, toza de cœur na yo. Mais ezosala pasi, ezopesa pasi makasi. Botendi compte ya population te, eh? Botendi compte ya population te. Botambolaka te, boza bakonzi ya bureau oye na ntongo bien, bagarde du corps ale bakoti yo mpo oye kolanda eh, basali ebetami okoti daya bowumela mpe na babiro yango ya bino te. Obimi okei, oyebi te population na yo ozovivre ndenge nini, oyebi te mpasi na mboka na ngai eza kote nini. Eh, otiaka bambongo na poche, ozwi bambongo na bino mo boyebi bacompte combien ça fait combien, boye na boye, et c'est tout. Mpo bakonzi baza na posa ya peuple na bango boye te, toza na regret makasi. E nayebi te soir ezalaki lobi ndenge nini, mpo embouteillage ezalaki lobi jusqu'à 20h45 na niveau ya pont Matete. Nayebi te suka ye ndenge nini, parce que nga mpe nabangaki. Après moi, nga mpe nazongi. Vraiment nazosa bino ke baambulance, bolobi ambulance eza autorisé. Oui, wana toyebi banda kala, ambulance faut autorisé, parce que même na moi toyebi ke ambulance eza eloko ezalaka autorisé na cas ya maladie. En tout cas, wana ezalaka na elomaka bakisa likolo te. Et puis bolobi susu ke les véhicules de distribution de pain sont autorisés. Wana mpe se eyebani, mapa etambolaka. Oui, wana c'est pas mal, eza mabe te. Yango susi na biso bisika elali te. Baloi nyonso oyo, oyo baarticle, soki bamesure de prévention, soki banini oyo nyonso Kasongo atangaki, oyo eza na population na ntina na yango te. Posa ya population ezali bopusa heure 23 heures ou bien 0 heure, c'est mieux. Président Fatshi, yoka mawa pepe na yo, yoka mawa ndenge kaka yo moko slogan elobaka ke le peuple d'abord, le peuple d'abord. Yoka mawa pepe oyo elingi yo mingi, bapesi yo confiance, koyoka biyokayoka te. C'est comme si balingi badestabilize yo ya kosala makambo ya boye mpo yo fingama, bato babaye yo. Ozozwa je te, ozocomprendre te. Président, ezalaka te. Soki na pays ya France bazosala makambo ya boye, soki na États-Unis kuna na babita na bango, komona na bandako baza na baprovision biro. Awa na pays na yo, oyebi, ozomona kini na poto, okenda mpo na kotanga. Okenda mpo na kotanga, me oyebi makambo eleka na Kisasa. Oyebi, oza mwana Kini, oyebi ndenge nini na Kini il faut bose mpo moto alia. Oyebi ndenge nini mpe moto abimaka ntongo. Oyebi biso obima ba 4 heures, 3 heures même. Soki na zando 3 heures, okuta bamama deya baza na zando, baopesa bamoto, babanda kotya banzunga bati mpo bato bakota zando 5 heures, banda komela batia fo bake babiro. Oyebi ndenge nini 4 heures bato, soki oyoka na 4 heures bazobela zando zando na toutes les communes de la ville. Obosani yango? Toza mwana Kini, bien ke okende otanga na poto. Président, je vous en prie, eloko moko te obosani. Oyebi bien, soki okomi 6 heures na zando, okokuta population impossible oyo bauti tous les 24 communes, toutes les 24. Oyebi, otindaki compte na bango te, mokonzi. Oyebi mpe ndenge nini soki tokomi 15 heures, moto nyonso azokanga mpo azonga bandako na même moment, moto nyonso azokende na même moment. Otindaki compte nango te, mokonzi. Otundaki baconseil nango te ke mais oh, ces gens là vont faire comment? Vraiment ezosala pasi makasi, pasi makasi koleka na komona makambo ndenge ezoleka, ezopesa pasi. Alors nayebi te, eh, ndenge nini, eh, oui, eh, oui, namoni, eh, oui, eza mpasi, eh, nazomona vraiment, nazomona ndenge nini ezosala mpasi, eh, mpasi makasi vraiment na population na biso, eh.